Mais soko bobeti concert boye, ozwi mbongo, ozwi mbongo, mbongo no mbala moko ozongi zongi ndako. Koma kowa mpenza kopiko zite te boya na salanga. Wana Orchestre oyo. Mpona nazotala vie azwi akangami na nord na ba corona oyo, mais na kina tozo jouer ya saye tozobeta apesa. Bonjour, bonjour, fidèle internet, nayebi que boza partout dans le monde entier, bozolanda émission ya bino bolingaka Allo Star, hein, avec Pedro Man de la bouche autorisée. Bon, tozalaka bon toujours na Réussite TV comme d'habitude, ah ne mambele nzalaka quoi. En tout cas, merci beaucoup na bato bozo s'abonner na chaîne na bino ya biso tout Réussite TV. Pe na bato tout bosabonaki esala nga vraiment bien à part na Pedro Man de la bouche autorisée. Avant nakende bongo na bongo na invité na biso ya plateau lelo ya Allo Star, nakepesa ba remerciement na ngai ebele na mon patron, mon boss, papa Bruno Moto na Njambe. Et pourquoi pas à ma maman chérie, maman Christa Pele, Babi Mwasa Moto na Njambe, la patronne la Donna. Et pourquoi pas à mon cordon Hassan Mboma, l'international, Dieu Hassan Mboma. Et merci infiniment à mon caméraman Christian, Babi Christian, ennemi dominant, Babi Yalaga Mwindo, il m'a soigné dominant quoi. Au monde, on a le monde métis noir quoi. Donc, bazouapi. Toza bongo lelo na moko ya bachanteur oyo kaka bamusicien ya bachanteur congolais oyo bapesaka makambo wana parmi basoldat ya Kin, parmi bachanteur totangaka bamusicien ya mboka ye mpe aza parmi na kati kosola naye abeta biso parcours na ye atamboli na baorchestre aza bongo pa Félix Wazekwa mokuwa bongo babi monsieur Sege. Donc toza na lelo makambo topesaka makambo. Bonjour Star. Bonjour Pedro Man, journaliste. Allo Star. Allo Star. Allo Star. Merci. Merci. Wa artiste lelo toye tokoti oyo na base na mabele no babali mabele mana toza na mabele no esika mboka na koma artiste awa na Allo Star tolingaka te awa na Allo Star esika soki oleki awa te makambo mpe ezalaka te awa soki oleki ande esika mpe tozana bimisaka apesa makambo tobala nde verité. Oza artiste oza soldat omeka mpe kose présenter kose rappeler bato mosusu bayebi oyo bayebi yo mpe te ata ba grand star apesenga bayaki esika mwa bemo apesenga ameka mpe korappeler bato identité bayeba ye omeka mpe kose rappeler na micro na biso ya Allo Star comme ça babone tout ya Réussite TV bayeba qui est Patrick Gabonais. Merci beaucoup. Ba oyo bayebi bayebi, ba oyo bayebi te, c'est moi bien Patrick Gabonais, star na bino oyo oyo bolingaka, chanteur de charme, mwana yolo, mwana bandal, mwana Kin, donc na vivant na Kin, moi par parcours eza trop molai, moyen na dévoiler yango trop eza te, mais ba oyo bakozwa ata mwa ndambo ya kodévoiler yango na koyebisa bango, mais moi c'est Gabonais et tout, chanteur na kati ya Cultura Pays Vie ya monstre ya Messi Google, le vieux bio po mikolo to tozobenga ye bio, Messi bio, voilà, c'est ça quoi. Ouais, c'est ça quoi, merci, merci toza wana Patrick Gabonais babi soldat ya Cultura Pays Vie chez Mokwabu. Avant to continuer makambo ya Cultura Pays Vie, toza mposo rappeler biso un peu parcours na yo. Oza mobotami obandika na Cultura Pays Vie, toza na baorchestre po leki obanda mpe musique esika moko boye avant orchestre ezalaka deja bongo. Obandi musique wapi avant Cultura Pays Vie? Ouais, na bandeko kaka nde kaka tozalaka na baquartier koyembayemba na baquartier na baéglise na baorchestre mike mike moya kotanga ngo eza te mpo ezalaki baorchestre. Oleka mpe église? Oui, nayemba mpe na chorale nde kaka ezalaka na Chorale église? koyemba ya chorale ya misuni ya misuni basiki mpe ya ba kolo ya kobianga biso basiki wana mpe nayasi bana kini bazo comprendre. Donc après wana naye koleka pa vive nanga barankoi, naye kolinga pa baranko na kave, naye kokwea sikoyo pa Picasso oyo alongwe pa Redi. Ntongo naye kolongwa wana sikoyo naye collège des nobles ya président Sony Etiomo mpe asonam esika azali. Donc après naleki kuna nde mbala moko mwa bavoyage nanga mike mike ya balumbashi. Après sikoyo naye pa Ibrator contremaître Ibrator. Wa tosi mpona Ibrator contremaître tosala tocontinue te banini eleka na groupe contremaître. Avant tocontinue bona kosenga ba merci beaucoup na mon oncle propre, wabi mon oncle partenaire André Mavinga, André Mavinga diaré de quelque part, André Mavinga diaré de quelque part, mon oncle partenaire, mon oncle propre André Mavinga nayebi kaotala biso wana Allo Star. Tocontinue kokota na groupe contremaître ezalaki ndenge nini? Wayaki test moto amemaki yo to wayaki kaka yo moko be ndenge nini? Bon, wana mpe ezalaki mpenza etumba, ezalaki mpenza etumba ata batie yo poids na esika moko boye bapesi yo accès ke yaka epa relation, mais mosala mosala nano ekotela yo, mosala nano ekotela. Donc ezalaki mpenza etumba ntango nayaki na se présentaki ata chanteur Ibrator ayokela ngai, asesepelaki na ngai, mais eza à travers petite sœur na ngai Melina Kibala na Bibi Masamba. Nazwa bango nde esengaki fona ya kuna. Ntango bayoki nga basepela yanga na na integre groupe mbala moko navandi mpo bayoki eke naza na mosala eloko kolobeya te mpo basepelaki nanga. C'est ça quoi. Alors ce que pour le moment compromettre. Bon, nalongwa kuna mpo natalaki ke Otalaki nini papa? Ezalaki clair, otalaki nini? Ezalaki clairement babone bacomprendre bit ya départ nona groupe contre moto po tomona mona otuna baconcert osisala barépétition, mais pourquoi olongo ya longo oyebi te, oyebi na disque c'est pas succès te, tomoni vocal te, même te ka na barépétition bosa na barépétition directement olongo te kitira pays. Alors faut faire comprendre bato bayeba pourquoi olongwaki groupe contre moto na ye kitira pays. C'est ça oyo biso babone toyeba. Bon, na ndenge bien mpenza, orchestre ebongaka bozala en communion, hein? Ba 12 ba orchestre ki parti politique moko boye, bana ki bayebi ntango na nazo ba 12 euta na Wenge. 12 euta na Wenge, bien sûr, 12 ya temps. Mais ce que aider nga, aider aider babone to esi TV, ezala na clair, faut faire comprendre bato bala na nga na ok 12 nini babeta na groupe contre, ezala clair, bayebaki babeta artiste na biso 12 nini, ezala ma clair, obombela eloko te. Allo Star, vérité c'est vérité. Bon, ba 12 mosusu ezalaka mpe na bandenge te ke bazotuer yo te, mais ke baza koécarter yo. Oza na boulot, mais bazobomba yango na nsima bato moko. Boye sese. Bon, nde kaka olobi wana. Donc oza na mosala, mais mpo badémontrer yango na miso bato, balalakisa mosala na yo, bazobomba yango. Kisi kutu te. Bongo bongo soki kisi eza yanga moko, eza yanga moko, nakosala makambo na nga moko. Mais toi, président, biso makambo mpo s'imposer musique esengaka pentacle, akokosa biso te. Pentacle eyaka soki baza koconsidérer oyo na kati ya mouvement na ndenge ya bien wana mpe. Kasi 12, kasi te 12 ya bandenge ya politique na ndenge ya boulot. Pedro Man, na ndenge ya boulot, oza na mosala, mais bazopesa espace te. Ozomona oza mpe na boulot na yo, oleki mpe ebele wana, mais mpo bapesa espace eza pasi. Siko mpona nini 12 na ndenge bazotala bana quartier, bana Matete, baleki ya nini, bapire ngai, tribalisme, bapire ngani, ozomona. Mais ye moko ntango mosusu aza mpe na boulot, mais azomona baoyo baza na nsima nde mpe mpo apistonner bango, mais batrop de 12, bapetit petit akingani, petit na ngai leki. Siko boulot abongi so bozokombine kaka bongi koba mosala eboma mpe mosala. Eboma mosala, bien sûr. Sikoyo ye moko président, ntango babijana bana osala, toza ntango soka na président to na bato baza ba numéro 1 ya mouvement to ezala kaka ebiso ebeta moko, ovandi kaka kimia lokola soso babwakeli mai, babetoka babiso osupporte bapasi. Koma mosala ekana baorchestre basala nkoma ya président mpe ayebi te, babiro basala nko, bachef basala nkoma ya te, ayebi te. Sikoyo yo awa osala ba 12 wana, président important azalaki informé ke basala gabona ba 12, mais aza bose po ye anomona aza bose, ayebi. Est ce que ba 12 ayebi babeto ba 12? Bon, 12, soki nazo ba 12 baya bakosala 12 te, eza nonke. Président Yokanga na expliquer yo. Ibrator Mpiana, là où tu es, vraiment je te salue na oyo oza na voyage na kati ya Lubumbashi. Mon frère na ngai Ibrator, sisi ozali esi na longo deja te, papa na esi na longo na ye. Azali ndeko na ngai mobali lokola ndenge kozali. Voilà, eza Papa problème eza te. Ata nabengi ye bongo, eza problème te, mais aza ndeko na ya mobali, aza frère na ngai. Komona ngo na ndenge mabe, bandenge polémique te. Aza mpena ndeko na ngai mobali, aza frère na ngai, nalingaki mingi. Nayaki na ata groupe na ye, so eza groupe na ye, nayaki na kati yango mpo ye azalaki numéro 1 ya groupe wana. So comprend ti mpe loko atikali numéro 1, atanga na longo eza ya ye. Mais ntango oyo sikoyo totikali nde bafrère, donc frère na frère esili to bongo. Donc ye moko esika azali ayebi ke na mouvement na ye basoda mingi oyo balongwa na contre ba 12 wana. Donc nakodévoiler yango te mpo tout eza koloba na écran te. Nakodévoiler yango te mpo yo moko nayebi te, oza journaliste, so otamona bacontremaître, oyebi source ya bacontremaître. Bo bapili ebele na balongwa, bapili ebele balongwa. Tomoni badépart, trop trop de départ na groupe. Orchestre na biti na ye wa ndeti boza na biti olongolaki kingani mpa na biti. Maintenant sikoyo badépart nasala badépart ka te. Nga atalaka kaki moto alonga esala kuna, esala vi na ye, olonga musique etangama, olonga musique etangama. Ndenge sikoyo ngai biti na ngai nalongolaka nga mo natali pene te. Te, olonga mpo na 12 biti. Kasi yo nabikisi natali na babara mwana tu natali sikoyo aire na bino. Te, temps oyo nakozala soit Ah, age ekende. Age mpe ekende, mpe en plus na makambo oyo esengi fo nasala na kaka nzoto na Et puis chose bakela ba chanteur studio, batia ba vocal na disque, ba mo studio te, oyo eza vocal te. Omoni sikoyo. Ya pa makambo ekimi so mouvement. Voilà, yoka sikoyo, nga nayebi so mpo otuti point oyo na bani kolinga te, motuti yango kaka. Yango mana na important bakela ba chanteur studio, bayemba yo, bakokende studio te, osukaka na barete. Yoka sikoyo, nayebi so mpona mouvement tout ezalaka ndenge bato na biso bawera, baJB, chez Fally, chez Ferre, so boza na studio, baponaka te. Oyebi te eloko nini oyo motu moko bimisa kuna, oyebi te. Baponaka studio, baponaka te ke un tel boya boye, bisu baya te. Okobenga bamosu wana, bokoya parfois baza na eloko oyo moko mosu atikali yaki. Nda bayembaka elika na moto, olobi moto akufa. Ozomona, donc studio yaka bongo, babengaka tout le monde. So bameki yo, okoki nde te wana yo moko. Mais nga nakomi kotala aire moko na bagroupe, otala biso babenga un tel, un tel, bamisusu koya te. Siko nazotala bamisusu bato baya kutu. Donc bon, faux chanteur, c'est trop dire, travaille moins. Par rapport na baotika oka. Par rapport na ngai, naota soki ekomi 12 toni, ozomona yango mona ye, soki ekomi 12, namoni ekomi ba 12, namoni ekomi ba 12, ekomi mpena mbala mbala komemisana tout le temps, tout le temps. Ti mpe disque na suka, le disque C'est pas sorcier mosila. Ngai na participe na Ce n'est pas sorcier de début jusque donc esika bango bakomi de etikali moke po bango basilisa. Na participe trop banda na bapremier. Ataki akosala te. Nalingaka yo kaka bongo kaka yango wana. Osala mpe kia wana. Nasalaki wana, ezalaki ye mo asalaki mono nango liti asala mono, eza wana. Mais natali sikoyo ke 12 ekomi koleka ndelo. Natali yo, natali eza nango groupe, eza ye, ye eza groupe na ye na bapeti na ye. Vombe nakite, nakende sikoyo, nakozala l'aise epa Monstre d'Amour, Mokwa Bongo, Mese Bio. Ouais, Mese Bio, Mese Bio, tokokoma wana Mese Bio. Donc bomoni bien ke artiste Patrick Gabonais apise baraison na ye pourquoi alongwaki groupe Contremaître. Kaka ba 12 ya musique boyebi nde alaka ke toza makambo me baosalaka neti makambo ya te, baofinuka ndenge ezalaka. Esika bazofina. Là tocomprendre, toyebi eza baréalité ya vie ya bamusique. Mc eza place na yo te, Nzambe aza place ya bongisolo na vie. Bavocal nini osala na carrière na parcours na depuis ozala Patrick Gabonais, kobana musique ya quartier? Parce qu'il y a des vocales mosusu ocréa mpe vocal, mais otekango mpe te, oza mpe temps ya kobimisa mpe na orchestre moko te. Bavocal osala depuis ozala Patrick Gabonais, baœuvre na na baotiki na baorchestre na obeti na kitisa pays via na osala depuis ozala Patrick Gabonais, ata mwa d'esprit ya moke ya moke, ata quelques secondes comme ça, barécite mpe ya abonné, baabonné mpe ya Récite TV bayoka o kanda ezala. Petroman, le grand journaliste, nayebisa yo ke un nga na bano koyoka na bavie bavie, nayoka bango trop. Sikoyo babiloko nasala, nayebi soki na comprenaka te, nazwaka bamayele wana wana. Kasi tomona kaka te, biso ata moto ya moto alostar, tolingaka nde vérité. Bababone to alesisi, baza bayokama biloko ya makasi oyo osala to bango sikoyo na plateau Alostar. Tu es mauvais caractère, walker, tu es trop méchant, yoza mabe. Attention. Yo osilisinga lolendo na baye bazalaki kobanga ngai, bakoli obangisanga oyo omemi bolingo mosika. Nakomi homme de la mer sans sauvetage. Ben Willy le Gabonais, Melina Kibala, Joli Mbui, Patrick Awiloro, Chulu Chulu. Ngai babiloko nanga na ba ekozalelanga pasi. Bato bamonaka biso mibale, bamonanga moko loboko na ntama. Mememememe, yebisa moninga soki olingi ye te. Likambo ya moko bombabomba mabe, likambo ekobota lindefu. Neli Etue, Charli Mboshana. Wa wana babiloko na yo. J'espère que mon vieux Borgi Mavinga oyoki, oyoki artiste Patrick Gabonais ndenge apeseli kaka Bijou Mombanza de mwana ndenge balwanda. Pourquoi pas na Faron Mwimba, Wifi la star, et na Pamela Nicaragua, na Shadrack Zolana, mon grand frère propre, Ogatiga garçon mondialiste, et Sarah Eteko Wangi Ozeli Bamba de moi. Bon, nde Patrick Gabonais apeseli kaka makambo na Patrick Gabonais. Toleka, pourquoi choix ya Cultura Pays? Parce que kolongwa groupe Contremaître, baorchestre ebele ya Kini esa succès, otiki ba Chiffre 9, otiki bavilla nova, baorchestre ebele, otiki Maison Mère, otiki BCBG, yeba te bakomi ebele. Nani wata pasaki ti wata aza moponi kaka Cultura Pays kwani po toka de kuna trop, c'est bien. Koyemba moke, kuna visibilité trop na ba danseuse, kuna visibilité trop na ba animateur que ba chanteur. Moi préfère okende Cultura Pays Vie. Kaka po obangi ba orchestre omoni ya minene, oke kuna espace ezala te, to oke kaka kuna kuna babengi yo cop kandela. Te te, dépend wana eza orchestre ba patron na nayebi soki orchestre ba patron, ba patron. Donc Félix wa zoka ndenge aza wana, aza président moko boye, aleki baprésident ebele na kati ya Kini. Ayebi koentretenir musicien ndenge musicien alingaka. Un homme un, soki obeli, okozwa na bahôpital mike mike te, oza na hôpital oyo ekopesa yo soin ya nzoto no mobimba. Mais la paix solo bandaka. Ezalaka bongo. Mabe afongamaka te nde bandeko. Soki otuni hôpital Promedis, bakoyebisa yo Cultura Pays Vie eza abonné kuna, bango tout. Donc timofela tobeli. Oh, eza na compte ya orchestre. Yo kobimisa eloko moko te, eza orchestre. Eza nayebi soki eza orchestre ya bapatron. Ye mono aza moto ya mayele, ya bwania, ya bongo ekemba makambo alobaka yango mpe asalaka. Ozo comprendre? Donc sikoyo naye kotala na baorchestre, amonoki eba jeune mosusu azobunda, luka asomba car, asomba elamba. Ozomona te, nazopesa yo baexemple, bazopesa makambo. Mais kendo keko na source toaka na bamaster motu baza kolela nde kolela, pinzoli bazolela. Biso bomona yo omonaka succès nini boye, mais pinzoli baza kolela. Donc na biso na Cultura, toa na vieux moko boye, ayebi koentretenir musicien ndenge musicien azalaka. Un, soins médicaux. Deux, obeti concert boye, osilisi, suka sanza boza na salanga koma kowana mpena kopiko zite te, boza na salanga. Kala naye Cultura, naye komomona eza mpena orchestre bapatron ya solo. Oui, nga moko no naye no nazala na mwa babuti nakoti na vandi na orchestre oyo mpona nazotala vieux azwi akangami na nord na bacorona oyo. Mais na kina tozojoue ya sa ye, tozobeta, apesi biso mpena accès tobeta sa ye. Mais soki bobeti concert boye, ozwi mbongo, mbongo no mbala moko, ozongizongi ndako. Bon, na kati te polo, excuse na okati mpe bimisa tokaka ke baconcert so président aza te, aza sur place te, bokemba forêt, transport ezalaka te. Ndenge mosala sur place, transport ezalaka mpasi, concert mpe sala ya mpasi. Mosusu aza libanda mboka wana, ozoflatter président moku ya Congo, soki okosa babona resi tiki nyonso, bavérité toyeba nani. Omoni mwa nani nga kozala clair, okaka plateau alo star, olobi lobi koleka, soki omoni kuna boye ede aza mabe to mama basala to koflatter te, basalanga boye, eloko basala to koloba na sentiment te, basala po lobi ekoma soki ebebi azalaki boye, eloko basala ozalaki klake, basalanga boye oti koflatter baliga. Est ce que mamolo bameza ya solo kisika mpe bofutama na fin du mois? Eloko nazoyebisa yo, mare na ngai Lili Moseka ayebi makambo oyo nazoyebisa. Oza comprendre? Na Cultura, soki toye, vieux azala azala te, transport omona ndenge tobakokende baorchestre mosusu boye, apa tokembi fort na batransport ba 1000 francs, ba 2000. Mais Cultura soki eza bongo te, oye oye mpena rapi, ozonga transport ya pamba moyenga na ntango ya te. Moko ozongi, opeye mpe car, ozongi, otie mpe crédit na batongo mpe omeli mpe ti oza pas l'aise na transport ya pamba. Oza comprendre yango? Mani nayebi biso ke Cultura Pays mpe eza orchestre ya bapatron, ya bapatron kosakana te. Donc bakosa yo te, mokwa Bongo, monsieur Bio ex grave soki oza na poto, vraiment napesi basaye ebele mpo naye kodécouvrir ke oza vrai leader. Kwa vrai leader, vrai leader, toleki wana, vrai leader. Bon, président biso mpena azala ni bien na tout monde, à part ye. Apaka ye, oza sûr? Te, ye wana kaka nga nabika, à part ye, yo moko oyeba so ye wana otuna sikoyo ye moko, à part ye te. Waza kopera na tout le monde, na JB Kitoko, na président JB Kitoko, na Werrason, na bafally Ipupa, baFerre Gola, banani, bagénération to ezoya kitoko. Mais à part nde ye wana, soki ntango oya ye moko otuna, à part ye wana, mpona nini? Wa ye mwana otuna, otuna mpe ko nga mpe na bouche autorisée na tuna nga mpe monoko tobo tobo ama na lostar, tolingaka nde vérité. Tokaza tokota wana na mon caméraman le plus noir, babi Christian Malu de moi, tokokota nani, tozwa image, totama mokumisa so mpe eza kuna mpe ya solo, tobabe tonsola ya président. Question na tuna, oyembi na disque te to okoyemba? Disque ekomi dans la suite, okuti yango esili to okuti batika espace, bazoteste bavocal ya bien soki oye okota bien ndenge nini, toyeba soki oyemba na disque te. Pona otala bien nde oya fo oyemba, po kuna okima banda mpe espace te, pas contre maître. Ama fo oyemba po esala pe bien. Bon, naye na mouvement, nakuti basali première volume ya article 3, esi ebimi déjà. Deuxième nango nde ntango ezoya wana wana mpena bokoyoka bapointe babilodi ya Gabonais Polar, tokopanza nyonso ya kosakata te. Non, na kosaka na bavocal, soki mpe nazwi mpe chance ya nzembo mpe na bapoli nzembo, on comprend, mais bavocal ezali oyo président depuis da toprépare déjà mama ya mwa malemi malemi, toprépare soki ka bajanvier, bafévrier aye, tobandi bala. Donc yebake ngai na deuxième volume oyo na koparticipe na koyemba na kati. Bon, okoyemba, rien n'empêche mpe olâche ata mo style na bafanatique na yo nyonso, na babone to Reste TV, mwa biloko oyemba na studio oyo prépare na seke eza déjà po chanteur, ata mwa cwaka toyeba po toyeba biloko yango eza na ndeni na disque. Bomona bomana bana babayiba biso po créer nango te, mais a bayibaka te. Soki oyibi nga, lobaka vérité. So na vocal ne kotisa na Allo Star, so moto ayibi na okebisima papa vocal na moto ayibi na plateau Allo Star, ala so vocal cri ebwaka na plateau. So oyibi, to alaka clair, obi oma tika tia bato. Sikoyo bamai oyo mpenza vraiment mpena nazosenga ngo, eza violence monene vraiment. Ntango olobi boye, seke oasire ngai eloko moko. Wana siko makasi. Oasire ngai. Tobengo totikala wa bato. Voilà. Nzambe, yobombelanga bomengo mbula nini, yokopesanga bomengo mbula nini, ata na mbula nkama, yebisanga ye soki mpe na 18 ans, soki bakundi yo, babosani yo e pesa blokanga na réseaux sociaux, shira kotanga na liste noire ya bamoure, pesa azongeli bavi ya kuku na poisa mwa mpena. Donc soki omoni oyo eza lokola nzembo mobimba. Nzambe, yobombelanga bomengo mbula nini, yokopesanga joli na mbula nini, yobombelanga bomengo mbula nini, ata na mbula nkama, yebisanga ye soki mpe na 18 ans, po soki bakundi yo, babosani yo e beta blokanga na réseaux sociaux, shera kotanga na liste noire ya bamoure, beta azongeli bavi ya kuku na mkwasa. Ouais, merci beaucoup. Peut-être azongeli bavi ya kuku na mkwasa. Voilà. Question na otuna, atokotuna bakoyemba na disque mpe koma dossier mosusu. Vrai ou faux, babaki koyemba na disque faut signer pentacle? Président ti asigne moto na ya disque ne mpe beta ma bacharge na ye ya bozoyemba, faut partager moto bino to. So yo ti bapromote oyemba na disque, oyola tosinga moko te, to basengolo mwa boye te, to ezala bamema na kicongo te, meloko mwa boye ya kuzu te, te kabona ya na boye mama molili, to ezalaka oyembi na studio normal, disque ebimi, okosa biso te, toyebi mama musique. Nde nature, vrai ou faux? Non, bamo faux bien vrai te, faux, faux. Donc faux pene ya makasi, pene ya makasi, faux pene ya makasi, po koyemba na studio eza na yo moko chanteur. Après so osali basolo vocal na yo, yo moko soki okomi kokotisa balivre ya bamakambo no mpo eloko no esala impact. Livre nde tochansoni quel livre ya pentacle? Livre ya pentacle. Eza ma déclare livre nini to? Oza musicien, ntango osala eloko moko, ozosala eloko moko ebima, il faut concentrer nango quand même, il faut esala impact, il faut ebima, il faut eyokana, ebeta, esala makambo. So ozoconcentre nango te, eleka kaka boye na perce, eleki, bayebi yo surtout bamwa oyo nanga yemba, mais toyoka yango te. Mais il faut esala impact, il faut il faut oconcentre nango kisi te, il faut oconcentre eloko osali. Mama za vie. Mpe vraiment naza orphelin de père. Ah, tuka tuka son âme, notre papa Ndaka na mama ya biso. En tout cas, merci beaucoup. Baleki baza, famille ezali? Famille ezali, grand sœur nanga azali, grand frère nanga azali, namona azali, baleki ya basi, ya mibali bazali. Donc libota ata moko ta longo. Ah, moko ta longo. Marié to célibataire? Célibataire, mais naza na mwana nanga deya, akokaki deya 12 ans, Benji et tout, le plus beau bébé. Osepela Benji mpo aza na fiti. Akola. Tokomatema musique yango ma mystique, mais eza kata ya nzela mpo oluka succès vocal. Ouais, merci beaucoup. Okoma leader quand? Soki Nzambe alingi. Soki Nzambe alingi. La volonté te, soki Nzambe alingi. Te, nyonso te eza na mabongisa Nzambe. Donc ba misusu bazokoma leader mpo na moninga asalaki boye, akomi ne leader. Banzadi ebetama to na musique ya Congo, banzadi mikolo osaka te. Yango nayebi soki soki eza ya Nzambe, Nzambe ye moko ako pistonner malema malema ti okoma leader. Ouais, merci, merci, merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission Allo Star. Merci, merci. Merci beaucoup. Ouais, tout presque à la fin. Soit la salutation na yo, petit contact na yo. Comme ça, ba tout ba na yo, ba ba ko ba zwa te ba zwa numéro na Allo Star. Ba oyo tuna balingaka ngai tara to na maison d'habillement oyo komona yango boutique d'habillement Nancy Moleka ya Malili Moseka. Donc bambote na ngai mingi napesi na mère Thérèse Sumunguli, la japonaise Kolo Miyake na kati na kati Hollande. Nabosani te président Dadien Mondo Kolo Yojiwa Mamoto na kati ya Bruxelles. Président Dadie Mondo Kolo Yojiwa Mamoto, nayebi ke décembre na kolata na kokenda agence na kozwa, donc ya kosamba kutu te. Nabosani te Jenny Miezi, moninga ya Jolie Lumière, Jolie na Mbui, mwasa pembe ya lindefu. Nabosani te lisusu Leticia Boketos ya ngai, niese ya nzoto ya tai mbinga, motema miake na poto, Leticia Boketos. Bibi Masamba, mwasa mbiji, Bibi Masamba. Nabosani te Blanchard esika azali, yo moko oyebi. Roublin Bamba, masa na nga moko, Roublin Bamba na kati ya bosolo na politike ya sango mokonzi, grand cameraman comme mpe kaka ye mpe ndenge azali cameraman nanga Bogara Noir. Nabosani te Parke Walker, motema Patricia Dikila, mpona susukisa Ego Birindwa na kati ya poto, Ego Birindwa, Yannick Etue, Thierry Etue, lau lau bozali napesi bino bambote. Na bobosani te chef nanga Eclipse Mososo, bamamasi nanga tu, baketchup, ba indice Mikael Dea président sa te, mais toujours répété, tozobeta bandule. Donc kala mingi te bozozwa singali ya président sali ya world ya poto ntango koya nde. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, tokota. Mpona baoyo tu balingi ngai na bakocontacter ngai mpona bamabanga, badédicace na bango, ++243 ya Willi Musheni, 90 64 10 10 3, 090 64 10 10 3. Napesi bambote na Malili Moseka, mwasi kitoko, maison d'habillement, babilamba kitoko oyo ya Nancy Moleka. Donc nabosani na poto, mwana poto ya ntongo, Nancy Moleka, mwana poto ya ntongo, butiki kitoko boye ya yo moko na ye. Nayebi ke semaine wana barivage ezoya, bana kini bakolata, bana yo bakolata, bakosepela. Donc tokos. Quoi, tokos quoi. En tout cas, merci, merci na baye nyonso bozalaki branché, scotché na émission na bino Allo Star avec moi, votre humble serviteur Pedro Mal, la bouche autorisée, baye moko, mon cordon Hassan Mboma l'international. Ah, merci infiniment à mon cameraman oyo abimisi biso mafuta boyo, oyo apesi biso makambo na plateau ya Allo Star lelo. Cameraman na mwindu. Ah, Christian Malu enema ezobinga na bengaka ye. Ah, merci infiniment à mon boss, papa Bruno Moto na Nzambe, babi so atie loboko fo solution na Nzambe asala na nzela na ye. Et pourquoi pas à ma mamie du cœur, mama Christa Pele, oyo la patrona, et na bandeko na nga tu ya recette, bambote ebele esika bozali. Ah, bambote na nga ebele na Gisèle Monse ya Lisangi ya BCBG. Et pourquoi pas na Soirée de la presse, hein, Soirée de la presse, Aristote Voula, mon pote, Mardoché Ndita, mon coach FM, Pavodi Lendo direct de Luanda, Guylaine Mboko en direct de Turquie, Anabosani te Shadek Nongi de moi, Glody Kazinda Hitler, Bill Maunda de moi, Bobley Moleka Base. Pourquoi pas na Ado Porto et na Jonathan Maquet, c'est les Brésiliens. À Blanche Toto, la bourgeoise de moi, PCR Nanga Kati, Empereur Light Cass, mon pote depuis Brazzaville, Bastien Senakoukou, aigle de la presse. Pourquoi pas na Gouti da Pausa na île en Angola, pour la basket à solo na île en Luanda, chez mon pote Gouti da Pausa na île. Et pourquoi pas na Valencia, Kapala, et Christ Poulet, Master, de moi, et Tongo, tout ça, quoi. En tout cas, merci à tout le monde, nous avons branché, scotché. Komi presque na fin émission na biso. Bye bye bye. D'abord, pardon, motu moko nabosani, pepeti nanga binaka fort chez Fali, nabosani te Ozelini Bamba, vrai chéri ya kai ya mbisi. Ozeli Bamba de moi.